tina muno kwa mama na ye ngai pena bikaka na oyo tina muno kona yo papa haleluya na sengi na yo motema ya jobete o oye vitina yo pesanga motema oyanga na sengi na yo motema ya jobete o oye vitina yo pesanga motema oyanga Si pesanga nde kondi mo pesa ki jobe Pasito kosanga zala na finga kombona yo jamais Pesanga nde kondi malokola ya jobe Pasito kosanga zala na finga kombona yo teo Yaya linga kanga ya solo Asala nyonswe sengeli polelo na koma ya yemoko Akufili wa ya sonye ponanga Makilana yeso panile lo na tiami pembeni Ako misinga esalelo Oye bongi na kembo na ye Sena ye moko Moi j'aimerais bien remercier l'émission chrétienne La Manne Cachée qui veut nous surprendre au studio maintenant ce soir là. Alors j'aimerais bien vous inviter à suivre cette émission chaque vendredi soir à partir de 20h, c'est ça? Avec le frère, je l'appelle toujours Thomas Mike. Mike, c'est un serviteur de Dieu que j'apprécie beaucoup, un homme très talentueux.